Bana ya Angola bazali kopona bakeli mibeko lelo mercredi. Candidat ya lingomba liye likozwa maponami mingi koleka na parlement akokoma mokonzi ya mboka. Mangomba mwambe ya politiki mazali na momekano, kati na yango l'UNITA, lingomba linene ya opposition, mpe MPLA eye ezali na bokonzi wuta lipanda na yango na 1975. Mokambi ya ekolo rdc Felix Tshisekedi afungolaki lobi mardi usine ya sika ya bopetoli mai ya Lemba Imbu na Kinshasa, na esika ebale ya Ndili na Lukaya ekutana. Usine eye ekosalisa bafandi ya Ndili na Kimbanseke. Bayi Kenya bayike bafundi gouvernement ya Grande-Bretagne na tribunal monene ya Europa ya makoki ya bomoto mpo na mbeba, mobulu, moyibi ya mabele, minyoko mpe makambo mabe ya ndenge na ndenge maye Grande-Bretagne masalaka na ntango ya colonisation na etuka ya Kericho na west ya Kenya. Na Ethiopie, mbulamatari endimi ete bitumba bibandi lisusu lelo na nord ya mboka kati na mampinga ma mboka na batomboki ba Tigre. Mbulamatari efundi badongolo miso kobuka ekateli ya kimia bazwaka wuto sanza mitano mileki mpo na kotelemisa bitumba.